papier génique à chasseur et à Likasa. Mais Likasa nanasi, à ça les langues bokilate pour gober ce bokilé. Alors moi, c'est une belle. Naza Likasa nanasi, Keba, n'a le droit porter pique à Likasa. Ouais, on va dans mon pandi pamba. Que ça n'a pas battu tout est vieux, toucher famille n'a tiré au sein à pardon. Tio au sein à pardon. Ah, ouais, où t'as pardon de boyo. Oh, y'a que le pardon, c'est les élèves Daniel Safout. Mais on a basé honorable, batalikolo. Net yo banga ote. Bon, on a fabriqué le rôle à Foufa. On a respecté tout, mais que banga batu na banga raté, na banga ka nzambe. Mais so finga ki nga, c'est normal na petit neza na le cas. Mais tant on touche famille mavuzi. Obi Jésus a qui saint, Jésus saint nzambe. Même ko bateka ki pa bateka ata beta ki batu. Abenga na batu ba ko se pe bloka batu. Donc pas toucher famille nanga ko senga pardon za wengete ya famille nanga nde a toucher. Viens Alekisi. A comment netier donc on a monopole au fin à Moutou. On va finir tous les deux chefs de l'État. Chef de l'État, s'il vous plaît. La personne n'a pas l'image. La routine de l'image. Nanango. Alors, président de la ça n'a pas. Il y a des députés, mais ça l'a raté. Finir président Bolanda. Félix Tshisekedi, na olu bengani saida parlement. Kwazo ko Sabino. Azoralar. Bozana Félix Tshisekedi, moi na Tshisekedi. Oh combattant, oh va venir le changement. Adamagalar. Nangana yoka ki apesa ngo tane kol mo mbujimai. Rien. Adamaga tout. Parce que virement ou transfert $6,250 par mois. Namoni ndengo lobi ke no bo ba robeta ngo pona génération o yé lelo po ba yoka ka me ba mona ka te ba mona wana ezaka moyen no ya okima te pona ndeto oyoka ke ba lobi ke ko simba te po génération wenge bangwana ba kola ekoma etika ba héritier mfu kitaka to mo benga o ba vie Chirac ba Montana déjà si ba kola ba vie Dieu ya musée ba Colbis siko lelo temps yo kimi bonzaka moyen okimo lingo récupérer génération asika soko ke na commune moko balabala mo za nkomo fo bogang la bourgmestre soko betali sola mutu fo tanga kombo ne tata na ngapseke kombo comment ba lobby azo bona nyango pona soko nanga kombo mutu na expliquer ya ko lo ba bongo to ko lo ba bongo ti et puis munyo so za yaya quelque part yo za na mtabenga ko yaya tena vi alors munyo so quelque part za yaya li passe ba bote misikoyo na batamboli te timba za yaya na nzuzi boyete bio mo vie non nani a lobby que mis conseil on est au simba te nani bato tanga pa to beta pe masolo à TV to ra PV Zak la mtalobaki bongo pa lobby pa kabela ombongo na 2014 te vie aza opportuniste ye aza comme un niosologue donc nioso fo ye ayeba nioso ya yebi nioso ya zala bato ba benga ba niosologue na landa ki a lobby que ye mutabimisa ba clan wenge ba leka seye boye alukuta wenge bimina 83 yaza na mboka na kananga oh ana mboka na kananga baza pas oncle ne wa soda monta le kosa c'est ça que les arabes les venin ah congolais a kinote ana ebe mabete soko tindeke eza histoire soko zaki na kino na kini soko na kini te wapi na kini te bakosa raté na histoire yaki na kananga oncle na soda ajida amemi na mutation na likasi nenga bakamona soda azane nokwa soda bamemi na likasi wenge bimisi mulolo na 83 ans na likasi na kanjede ba nommé oncle na kamina tige na likasi pa ibana na Serge Kayembe mutaya na Serge Kayembe oh Serge Kayembe na utakin o etanga likasi veza karazo tanga na Atene mipendelezi so na bosanité Serge Kayembe tanga na Atene uchawi wana Serge Kayembe ebisio Serge Kayembe parce que na ba Kerli alinga ba Smef wana discussion renena kishasa so akena hokuna porte-parole nene tinga porte-parole papa chéri Zakari Babasu quand il porte-parole Serge Kayembe kuna timta beta masolo ba Smef nenge ba disco bazo le référé vangwa wacha no la crèche déjà zala ba Smef ba disco ba risem fuki ba kota rango ba zala rango ba sala rango kuna yaki sima mutamemeka on Serge Kayembe porte-parole na Zakari Babasu wa mulolo zo sala succès ndeba mutayana bangwa tinda tike leki na ya honorable Serge Kayembe ya honorable Colette Chomba yana et abina ko yate sona même porte-parole na ba discoté nde honorable Colette Chomba tinda debiye ba ina Zakari na Serge Kayembe o tout le monde ngo merci Serge Kayembe to mo nyoko la biso pa père leki na kitambo ko tena biso papa Manda ngazo beta na Flori Manda Bale Eric Manda Mbale c'est ça que la fala kitambo ne Quater Maniema face à papa kitambo mona kitambo te Ngala mona kitambo te na tata kitambo
nazalaka mpe na ndeko na kitambo te onoko te bacamarade Équateur Maniema baoptala sani balela basumbela yango te sani balela basumbela yango te kitambo mte salie auti balikasi nyana kitambo papa manda Équateur Maniema na coin kota Velodrome batala na ba vieux Blaise Bongania pas les Blaise Bongania Maman Colette Chomba tant que on a 16 km ba sisi universitaire azu bango ke na ba stagiaire na RTNC et c'est ce que moi espèce là pour pas passer au plateau j'espère que moi mbri y a une relation publique ba ti 16 km na plateau na chéri pindi club de stars Barça sur le cabal lundi mardi mais club de stars est relationniste mutalika na TV Serge Kaembe ya bani TV na ye fait vert alors le cabal couteau mais mission maintenant pour faire vert tant ba wenge kabwani ya ngaki na maison mère président ouais ati ba benga formateur pour quand ba musicien format pena zakaki le rola fufu a fab wana ibika créer bato Zach le poste Zach la biso to yebi mutalobi muta format wera a fabriquer le ko la fufu ya ibani wa fait vert alingaki BCBGT il m'a relevé na TV alingaki BCBGT na tilaki ndeko langa mukulu libaya ya kinaki na maison mère tant wera na maison mère zo former ba ferry a former ba Sankara a former ba Lacoste parce que on ça zakaki ni a former pe le rôle la fufu les chouchou de boyeba ye merci c'est gabi merci c'est quand bolinga la facile et kabona point kasa mela 100 000 maman livre lemba pe sarat maman kwa moi ça mokonzi fini maman te maman pesa $100 000 pour la campagne na ye linga la facile ça là il y a kangi 9 000 Alexis ba Jimmy Mukendi ba David ça là $1000 peut-être bien yango linga la facile kabona balo bon te votala te yango somba lupango na kwena biso le parent te benga merci maman Olive Lembe connaissez maman Olive so ki bangando ba tigre ba lembe ki ngakati yako cha bona lupango na bandulu et apa na yo moko nene baki muto na président na ndeni sur lelo ranking nango ekota yo na Zach la lobake akosomba lupango na bino azo tiango parking pesa mukie yo zala kati lelo na kati Chambros a nefe na ngai ya Chambros wana Chambros to somba lupango wana ya famille lupango ya famille ya kitambo wa to somba ngo oya fana na kati aotumbola bato afana na kati nasana sololi to somba ngo to sala ngo parking na sala ngo parking ya poza mukie avant série temps sia sur la plan po to tongelo ngo boyo yo bito yo rachengate maman. Ça se passe à Yoshi à Mamoto. Errata mundele patiki basinga libanda tina limbati. Kechi ya Mamoto di haut en bas quoi. Là tu pour répondre pour le tout mon fini ngai na boîte. Veza Karizacle. On peut se ba respect mais na moi ce que mon babi ce que mutalongole la mbaki sonité biso tokotala toro repesonité. Donc faut répondre ok pour finginga au lobike ozoyakin utinda Ambroise un certain Ambroise n'était sur akababilo a tenu le prix à parcelle na so bango chango parking mais parcelle so bandundu ya kitamona hakuna société na longba inane 6 mois na bandala so parcelle na so bandundu wana oyo so mocha parking ezaka mulai munene mona parcelle oyo o mela ba 10 000 pas mes reliefs balongola y'a pas le baba mon mot 100 000 bamonara $1000 ba bien merci Olive Lembe et mettez bana kinto sombelo na $1 ozanuka courager au salara courage après et l'autre nga benga wada chance le repamba yona kamwa ki nga ebi de okoma na bandal on fait ça comme adresse nga na bandal vous comprenez le pan kuto yemo zo vanda sombite bongo yebsone resom atango garage asara na famille na biso ya famille so babina lobela ina telemila e soka ngi akangisanga na pona famille na ndimi pomo basuka na bakora baswana bawela ko mais bakoro continuera te ora ko swana ke gombe ofunda seka poli poto o monde mamango e bandi donc bozong songa na te to bunda yoke benga yana bino seka na lego na makasi l'état de la yana bino ozo comprendre to kende la kaka boye soka lobaka to kende boye tia ko retirer comme famille nanga yo mo lupango vanda maman Olive mtasombela yo bongo oya biso ndeko somba vyako samira na gombe ala wana mais ndenge ayeba ala wana na kata na bandunu na 3e niveau po immeuble inachevé avant la wana
architecte asala ngo te tanga eza lokola boîte allumette immeuble atia garde foot na troisième niveau eza lokola boîte allumette bon yamaka basuki tonokataka la petite na compte ya bastani tete boye ana larte via la wana te tala bakamio tomonaka ye tandama libanda on dirait soso okota bana 17 heures ekufa nango elo kamio epelaka ya te bayelenga amer na pembe te amer baye nango kusang gérant na ye baye nango na sombango amer 4000 ngabi me amer boye nango awa ekendaka liboso ezongaka nsima te amer mbe ezongaka nsima te ngabi me eloko soso okende liboso ezongaka nsima te seke ya takinga po takinga mtakendaka liboso azongaka nsima te boka eteka wana minzoto wela nga na kosomba eloko boye te obi otekela ngo lot nde baseke atala nsima te ana amer motambola omona te bapesi oyo baforce renseignement apublie bamessage oyo tosololanga na ye na 2014 ke nga nasengaki mbongo soit 10 ans soki nga nasengaki yo mbongo katango ozopublie opublie message tosololaki na yo olobi na osomba lupango na bandundu kasi mpa na biso te so babi beton miso bike faci boye te so babi diable miso babi satan boye te fo batanga satan le diable mpo basepesa nani ntango alobi nanga tinaka bamessage ke azwi bamessage apublie tosololi nga nasenge mbongo mpo naki piaka mozalaki honorable naza petit no kitambo nakosenga mbongo eza grave te sikoyo soki nga na yo nakoma bakovote apres nangala beloko eleki kovote soki batie kosenga na français babenga so basenger nga naza grand senger d'après ye siko nga ne nani grand senger nga nasengaka yo mais yo senga kongo mobimba sunga zakari boye te $1 na meter na mama tekaka makala na mama apupulaka bipupula na mama atekaka thomson yo senga kongo mobimba nga sengi kaka yo nga no na grand senger boloke na lela MBK TV na monoko nini bolo na leli MBK shana malamu hoyo tala bango bajalue bazobanga banga MBK eninganaka te mubenga yo oza danger moto aleki yo aza te moto mpa oya leka yo aozala te Patrick Mubenga na bouche le véritable de Bandale Manger Congo d'éducation pour tous Mubenga oh ya Pichu Madofa oh yeah MBK TV officiel barosa mais suivez l'émission mbote na babone nyonso to ya MBK TV officiel balobi chaîne ya bato ya boss Patrick Mubenga de bouche bayi mobali ambishi derrière caméra toza bongo na efficacité image to bosanité Fridaouz papa na Keina papa na Clarisse to pesi mbote na Montréal Gilles Colbis na Rosalengra te derrière na Rosaluer bayebanga lokola héritier mvuki la crèche balobi papa moté malamu escalier suka to bosanité Cédric Makulu balobi vie molo ki dipanda pasi bambote na mino trop koto bozali lelo to yambeli bino moko be invité na biso Blanchard Mosaka bobi Blanchard o abete la biso ba vérité to so la kane ba news tout to zuye par rapport kaka pesa biso ba programme ya Stade des Martyrs ezandenge nini na makambu tout o batu bazoloba yango to koleka na invité na biso bonsoir bonjour Blanchard bonsoir dinganga Arlette ngayo mavuzi obomanga iwa komba classe na kama ndenge nino yebango komona loba magati voilà rien c'est pas grave ya komona nga to fa mavuzi donc voilà Blanchard programme ya BCBG ezandenge nini to mona ba auto beta tozoye ba programme te bo beta ki mais tozoye ba te évolution ezand comment na ba programme bozana ngo pona Stade des Martyrs évolution yande ouais programme na soto uta matadi ko beta concert moko mais bakanga papa chéri 3 concerts d'affilée à Betikuna tu as un concert na somora kin pona ba concert matadi ya VIP les ka ki bien bala matadi ba sepeli vrendule makamba bien nde tinga tozonga wapo tozo préparer des plans tozo ba concert na sommet le 30 juin leader na biso ba zwa ki pona événement du siècle o ba tout bazo zela 4x4 tout terrain BCBG na Stade des Martyrs. Dans le 30 juin, prêtre tout Barozalawana, Boromona Weranson, Boromona Mukulu, Boromona Tata, Blesboula, Lempela, Emelia, Kaluji, et Robert et Kokota. Donc, ancienne formule Penaya Wenge, tout Boromona Bangwana. Pour Bajen et Belé, le 20, 28, juste chance, il y a Royo Kalisolo, mais Romonate. Parce que l'idée, n'a pas chance.
brassicole bamekango 1 million pas mukulu 1 million pas papa chéri pas wera et simbate et bon ba tchaka 2 millions RT la tchaka 1 million gouvernement tchaka mbongo simbate mais Amadou Djabi a timbongo bango ba tite mais simbi donc namtana chance na ye Quoi ba combien tena we bate soko moi nzinza maela melaka masanga wa kuti likola mesa na verre ba robomae donc ngala za na droite na ba zoye combien pour ya le sanga boulot wana ba prête na biso mais et à conseil ba betom na pona mbongo te ba beti ça c'est purement nostalgique ba beti yango po ba se pesa bato ba senga yango donc le 30 juin biso tout One Street ne bangi ba barandela moko star de martyr donc on va déjà pendant que moi avant la vanga pas te la masanga pio pas congolais so kenda te boza congolais te na la crèche ngana vanda kalanga pa ya masalanga les managers les plus rapides après de Niwade ah otu ba ye ba leki na ye ba ko raté ah o ba ko raté baba simba ba mouvement matanga so ba simba leader ko mata VDF personnel tala VDF disque zate moninga na disque grâce à Héritier Mvuki d'habitude so ba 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 yoshine bele pour so tena wat because so tena Héritier Mvuki Yamamoto na Yamamoto Yamamoto Versace ah oya viete ya on vient tikila rabino moko biso te manya pikabi na petit vie. Merci beaucoup Blanchard Moussera tout le monde. On a la crèche avant après on a Zuma Salanga Héritier Mvuki tomati ndule le 30 juin pour ya rozanga te pour ya zalaka ya tala makambwana bino msubo yo kangoraka ya zalaka de photo ke nae namoni ndengo lobi ke no bo ba robetango po na génération o ye lelo po ba yoka kame ba mona kate ba mona wana ezaka moyen no ya okima te po na ndeto oyoka ke ba lobi ke ko simba te po génération wenge bangwana ba kola e koma etika ba héritier Mvuki taka to mobenga o ba vie Chirac ba Montana déjà si ba kola ba vie Dieu ya musée ba Colbis siko lelo temps yo kimi bonzaka moyen okimo lingo récupérer génération asika soko ke na commune moko balabala mo zani komo fo bogang la bourgmestre soko beta lisola mutu fo tanga komo ne tata na ngapisa ke komo comment ba lobby azo bona nyango pona ko soko nyanga komo mutu na expliquer ya ko lo ba bongo to ko lo ba bongo ti et puis munyo so za ya quelque part yo za na mtabenga ko ya te na vie alors munyo so quelque part za ya li passe ba so ba bote misikoyo na batamboli te timba za ya na nzuzi boyete bio mo ka vie non nani alobi que Miss Concert on est au Simba te nani bato tanga pa to beta pe masolo à TV to ra pe Isaac Lamtalobaki bongo pa lobi pa kabela ombongo na 2014 te vie aza opportuniste ye aza comme un niosologue donc nyonso fo ye ayeba nyonso ya yebi nyonso ya zala bato ba benga ba niosologue wana kombo pesife ayebi nyonso mais mutayebi nyonso na kopesa komoni na basika mo français niosologue donc ya yebi tout ce que l'équipe panete au Simbate ye voit ça là tout na ki Congo ba père so ba benga ba timangolo bato ba ngani chose la yaye ba timangolo donc nyonso tout fo ya la yaye le rôle ba PC marché te yango finyango na landaki ya lobi ke ye mutabimisa ba clan wenge ba leka seye boye alukuta wenge bimi na 83 ya na mboka na kananga oh ana mboka na kananga baza pa oncle ne wa soda muta lo kosa c'est ça que les a l'événement ah congolais a kinote ana ebe mabete soko tindeki eza histoire soko zaki na kino na kino soko na kino te wa pe na kino te ba kosa raté na histoire yaki na kananga oncle na soda ajida amemi na mutation na likasi nenga ba mwana soda azande no kwa soda ba memi na likasi wenge bimisi mulolo na 83 na likasi na kanjede ba nommé oncle na kamina tige na likasi pa bana na Serge Kayembe mutaya na Serge Kayembe oh Serge Kayembe na utakin o etanga likasi veza karazo tanga na Atene mipendelezi so na bosanité Serge Kayembe tanga na Atene uchawi wana Serge Kayemba ebisio Serge Kayemba parce qu'il na ba Kerli alinga ba Smef wana discussion rene na Kishasa so akena nkuna porte-parole nene nga porte-parole papa chéri Zakari Babasu quand il porte-parole Serge Kayemba kuna timta beta masolo ba Smef nenge ba disco bazo le référé vangwa wacha no la crèche déjà zala ba Smef ba disco ba Héritier Mvuki ba kota rango ba zala rango ba sala rango kuna yaki sima mutamemeka on Serge Kayemba porte-parole na Zakari Babasu wa mulolo zo sala succès ndeba mutaya na bangwa tinda tike leki na ya honorable Serge Kayemba ya honorable Colette Chomba ya na ye abina ko ya te sona même porte-parole na ba discoté nde honorable Colette Chomba tinda debiye ba ina Zakari na Serge Kayemba o tout le monde ko
merci Serge quand même tellement on la biso boy akas taba vile ba chika yezo vanda pas grand na ye na kitambo côté pas père avec na kitambo côté na biso papa Manda ngazo beta na Flori Manda bale Eric Manda bale ça que la fana kitambo n'Équateur Maniema face à papa kitambo mona kitambo te ngana mona kitambo te na tata kitambo na saka pe na ndeko na kitambo te ono côté ma camarade Équateur Maniema ba optala sani balela basumbela yango te sani balela basumbela yango te kitambo mte salie auti balikasi nena kitambo papa Manda Équateur Maniema na coin kota Vélétrom batala na ba vieux Blaise Bongania pas les Blaise Bongania papa Manda comme famille on Manda père avec ni wana abandi pen wana makamutu wana nde Maman Colette Chomba tant que on a 16 quand même sisi universitaire azu bango ke na ba stagiaire na RTNC et c'est ce que moi espèce là pour pas passer au plateau j'espère que moi mbri y a une relation publique ba ti Serge quand même na plateau na Thierry Pindi club de stars ba ça so le ka lundi mardi mais club de stars est relationniste mutalika na TV Serge quand même y a ba ni TV na ye fait vert alors le ka ba lukuto mais mission na bo fait vert tant ba wenge kabwani y a que na maison mère président ouais ati ba benga formateur pour ba musicien a format pena zakaki le fufu a fab wana ibika créer bato Zach le poste Zach la biso to yebi mutalo bien muta format wera a fabriquer le ko la fufu ya ibani wa fait vert alingaki BCBGT il m'a relevé na TV alingaki BCBGT na tilaki ndeko langa mukulu libaya ya kinaki na maison mère tant wera na maison mère zo former ba ferry a former ba Sankara a former ba Lacoste parce que en ça zakaki ni a former pe le ko la fufu les chouchou de boyeba ye merci c'est gabi ngaki merci c'est quand même bolinga la facile et kabona point kasa mela 100 000 maman livre Mbappé Sarat moi ça mokonzi fini maman te maman pesa ka 100 000 $ pour la campagne na ye linga la facile ça là il y a kangi 99 000 Alexis ba Jimmy Mukendi ba David ça là 1000 $. Peut-être bien yango linga la facile kabona ba lo bon la TV tala te yango somba lupango na kwena biso le parent te benga merci maman Olive Lembe connaissez maman Olive so ki bangando ba tigre ba lembi ki ngakati yako cha bona lupango na bandulu et apa na yo moko oye makambo oluba penza Blanchard oyeba Zach le pene nga zabongo do yimo asala effort na ye moko te asomba lupango wana kitambo kota ba lion ba lobi ba lion Jimmy Mukendi Thierry Landou David Sala babito longo po tozoki 100 000 ya campagne to moni 1000 $. Ngana lobango te na TV c'est vrai ba kitambo lupango la kitambo ba 90 000 ya ba coin et lupango ba Jean-Marie Lorero o papa chéra ana boire na biso ba meti wana ka fa sa bondeko yango nzamba ye ba ka talisa na fulu na bondeko na fulu na wenze yena ba butu ka kanga ba bobi ngai bobi mandeni fulu wenze école primaire bondeko c'est pas lui ba tuté tela kaka ye maramato ba pona ngoyo kité mais nayoki ko kamwa tomoni Zach la lisusu ve Zach le to comprendre te eza nini po to yebi ke ve Zach les alaki benda simba ezaki na Weranson peut-être to moi na photo po kangina papa Chéro le bi mutu na mutu na président na ye to yebi ke rankine na ezalaki ya Weranson na Zach le on to mona ba Sankara ba ne ko loba ba photo ba ketcha versa so c'est vous galati voilà ya tali biso to talaki na éviter ce hôtel là inani pour la mona ko déjà bana kala za on parler ça bibi ça on pekala ba côté bon malade comme ça hôpital à bigela côté les gars au côté sonné mais siko nene baki muto na président na ndeni sur lelo ranking nango ekota yo na Zach la lobake akosomba lupango na bino azotiango parking pesa mukie yo zala kati lelo na kati Chambros a nefe na ngai ya Pachambros wana Pachambros to somba lupango wana ya famille lupango ya famille ya kitambo wa to somba ngo oya fana na kati aotumbola bato afana na kati nasana sololi to somba ngo to sala ngo parking na sala ngo parking ya poza mukie avant série temps sia sur la plan po to tongelo ngo boyo yo bité yo ya chengate mama on kamwa ki nga ebi de okoma na bandal on fait ça comme adresse nga na bandal vous comprenez
lupango kuto ye mozo vanda sombi te bongo ya biso somme atiango garage asara na famille na biso ya famille so babina lobela ina telemila ye soka ngi akangisanga na pona famille na ngana ndimi po mo basuka na bakora baswana bawela koswana me bakoko continuer te ora ko swana ke gombe akati sinzela nino yo oyo ofunda seka poli po to mo ande makambo ebandi donc bozong songa na te tozo bunda yoke benga yana bino seke na lego na makasi l'état za lokwa yana bino ozo comprendre to kende la kaka boye soka lobaka to kende boye tia ko retirer comme famille nanga yo mo lupango vanda mama livi mtasombela yo bongo oya biso ndoko somba zako samira na gombe ala wana mais ndenge ayeba la wana na kati na bandunu à 3e niveau po immeuble inachevé avant la wana acheter ka sala ngote tango ezalo kwa boîte alimete yo mona somo mi immeuble cha garde foot na 3e niveau ezalo kwa boîte alimete bon et papa ya maka ba suki to nokata kala petit chana compte ya ba stand c'était bon donc petit tonga on rane na lobby sala ka ndenge na on va quoi faire biso tu n'es rien vous bien ba ko maintenant kata so kala to collabo ya petit chana compte petit moi kati ba kata ba TV bon so zengi mbongo chana compte petit na foot en temps na ozwa immeuble les abongo inachevé ça même pas goût ça na parking te à l'arte via la wanat tala ba camion tout le monde a été dans libanda on dirait ce soit côté bana 17h kufa na le camion pelarete ba o ba elenga amer na pembeti amer ba ina kusang gérant na e ba ina ngona sombango o amer 4000 ngabi mais o amer boye na ngwa e kenda liboso zonga rasimate amer besoin rasimate ngabi comme ele oso kenda liboso zonga rasimate c'est que takinga po takinga mtakenda liboso azonga rasimate boke te wala mindoto wela ngana ko sombelo ka boyete ou bien otekela ngo lot ndaba seka ta rasimate ala amer mutambulade amer anela okenda liboso zonga rasimate fatira ndeni tiko kosa biso takinga au moins boîte de vitesse naso so ba cal ya arrière raté car no ke gali boso zonga sous matin et comme takinga hein 12 et comme on va faire la 12 na et nous keneli boso et nous on asimate mutako so bango ka yemo zakle na lot on za maseke otasotali simokufi pa bonga mwa libanga mais siko message wana ya loba pe na moni pe place atteint kombo no ta loba ke o Blanchard bo alobi kaka ke abeleli maître moko bo ya lobi ke non lupangu wana na kitambo na osomba ngo po eza mukie na ochango parking matangi kombo no te neni olmando landa pour neni olanda ngo parce que après on a tenu un message la message Sinda continue de te sur la télé. Sinda. Attends, j'ai un Alexo. Après ça, le message, a tenu un message, oyo, a kabela kinga mbongo. N'est-ce pas? Si on a comme un message, on kabela kinga mbongo, on le on a la senga ki mbongo. On a la senga mbongo, on peut sanga. Mais comment, quand on senga na moni, mais quand on pesa na monité. Donc senga ki mozwa ki te. Mais ça, on senga mutumbongo. Faut tomber un peu côté ya senga. Ya repesa, boyete? Hein? Ozomona te nani kombo Zakari Baba souhaite ozomona te ba personne ba force de renseignement a publié ba message oyo to solo langa na ye na 2014 kenga na senga ki mbongo soit disant so nga na senga ki mbongo quand on publié message to solo na yo olobi na osomba lupango na bandundu kasi pa na biso so ba bi béton miso bi fati boyete so ba bi diable miso bi satan boyete faut pas tanga satan le diable pour pas se pesa nani tango le bina atina ba message que un message à publier te solonga à 5 mbongo pour na kipiara ah moza honorable na za petit na kitambo na ko 5 mbongo eza gravité siko soki ngana yo ah ngako mama voter après na ngala beloko leki ko voter soki ba tiko senga na français ba benga so ba singer ngana la grand singer d'après ye siko ngana nani grand singer ngana senga ka yo mais yo senga Congo mubimba sunga Zakari boyete $1 ne meter na mama teka makala na mama popula bipupula na mama teka Thomson yo senga Congo mubimba nga senga yo ngano na grand singer bosiko yo senga sunga Zakari ne meter $1 na bosani na mama bumba pesa siko ngane na grand singer oh soto la ninga na ya sunga Zakari na kati ya plateau na pesi $100 avec si ba porte-parole tout au ça kabela ko ya 2014 après ko combien bo saka moins ya sengi abina nga na sengi mais place on a mission message ça vient na za Pierre kabela ngambongo mais siko côté ya ta petit $60 en yango et ça côté les até yo mona lupango ni basala bazangisa toilette mutu ni na rotambla baza azanga nis soko lero bimila wat ah soko na senga il faut laisser un peu place na zulaki
boyete koseka te mamnazo bela série vie kala so pemba mukolo ezanga kangenza te tuna moto basugulaka ngo kala so pembe ya mukolo nyonso ata Macron bo bana bape kasino basugulaka ngo kala so pemba mukolo nyonso ezanga elemba ngenza te mais yo bangenzeleke bele na epseke vie mai to boka na toilette ezaka pona kobatela kilo biso basumbi ya liboso te mais apona musumbi mibale akoyeba soki musumbi ya liboso ki na diarrhée aoyeba omona otambola bango pesa conseiller mosaka mena kisa banyama ko mosaka tuta makasa mapela baka nzo ya mobimba mpona talaki toilette ozosala eza malamu te vie oyo osala ya diarrhée te pulupulu oyo osali oyo eza diarrhée te pulupulu mpo diarrhée bakóma nango na ndako mais pulupulu bakóma nango na ndako te soki osali gaz tout le monde n'est pas tout le monde nasaki papier génique à chasseur ezalaka likasa mais likasa nanasi asalela yango bokila te mpo ekobebisa bokila yala mwa basende ebele nga aza likasa nanasi keba naloka porte pika balikasa oya kovanda mopanzi pamba kosakanaka na bato tute vi touche famille nanga ti okosenga pardon ti okosenga pardon wera uta senge pardon te boyo oyekolo pardon senge lieze na Daniel Safut mais wana baza ba honorable ba bata likolo neti yo banga ote bongo yo muto ya fabrica lo la fufa banga na respectaka bato tout mais ko banga bato na banga rati na banga ka nzambe mais soko finga ki nga c'est normal na petit neza na weleka mais tant toucher famille mavuzi obi Jésus aki saint Jésus saint nzambe même ko bateka ki pa bateka ata beta ki bato abenga na bato bakose ki pa bloka bato donc pas toucher famille nanga ko senga pardon za wengete ya famille nanga nde a toucher ti a kosenga pardon to a retirer parole ndenga na tiki vie alekisi a commandé tiye donc ana monopole ko finga mututu obika finga tous les deux chefs de l'état coach ba chef de l'état s'il vous plaît na personne natindelo image sanga image na rotindelo image na nango alors président so ko sabiso sala na alizo mbonga ya ba député masala rata finga président bolanda dit Félix Tshisekedi na olubengani saida parlement kwazo ko sabino azogalar bozana Félix Tshisekedi mwana ya Tshisekedi combattant ba venir changement adama galar nangana yoka kia pesa ngwa tane kolmo mbujimai rien adama ga tout parce que virement wa transfert $6,250 par mois aloba pe na président Joseph mais le pan vendre na sombelaye soko fingi toilette boya kolia sozo lia toilette okanga yo soko finga na makamlanga tu ina penga yaza na monopole ya kofinga batutu afinga Francis Kalombo te afinga batutu mais batutu ba batutu te ye batu ba yebi bien baza taka yo likasa nana yata ya nanasi banzu ko vanda mupanzi oyo kasi chasseur akoti toilette na zamba akobima libana so papier génique akosala makasi publier asala ngo bien mto acha kwanga alekisi ngo na ninote mais biso tola likasa nanasi ko vanda mupanzi vie na kosala 5 émissions oyo 6e na tena 99 la chapé mi sape mutu suki so changer place changer combo bakobenga ngo cheveux barbe cils paupières masasamba na se mwana tanga ete po bana na balalite ve fo boza suki nini yo za suki nini po batanga ate wana fo vie soko leki ne loko te donc e ça succès te anan nani honorable déshonorable to honorable ya ba bengane na parler du peuple hein mais oui avec ça soni lukuta nde lukuta de ce que le retour ya zate et simbati ce qui est le retour ya zate et simbati ba krana ndengwana ngato bebe ne pona bongo donc le rôle bike au boy concert stade ya ba président JB Simba na mimingam menga na sala wala malade ya kumisa hôpital ya bikela soko bika pa kumuka ngono kumisa ko le clinique ngazo ravina nga papa chéri ozo ba concert Simba te so lingi mwana ngala ndala na roboya yo oyo ba misu na Congo ko batisu na Congo ba koma le roi toilette cause la sola bien panete na toilette gaz solo nie solo ozelani na bien kuna donc ye oui rien non mutuka amona mama on a tata la bango ana monoparole ya vie mutu te ana parole ya prédisance te ya ko prédire avenir te avenir de bien nzambe yima mutuka na sala ngana bimisa kitira les mois kaka nga non exactement pour na Monique
producteur aye azui ba chargé à communication azui qui peut bino yo pe oza na kati ba pi Roger boza même ba tebele ba Roger ngandu ba na kati ndenge ba pesa ki ona maboka Zacle te yango monsieur zo causer ba problème mais makambo salma ki na kana nga likasi ba repesa ndenge nini oyebi histoire te ba repesa ndenge ba ko histoire bazawana mama bongo pi Roger tango salama sera la pi Roger zala te nazo ba président ba pesi biso aval ba ko pesa ndenge nini biso tozalaki wana te mais ba président ba pesi biso aval oh la bien yo mapango tozomona na banda lungo batata bakufa na bango bato bazwa bakufa boyete biso bana tokomo odondo na ngote testament de Raphaël quand ceux qui testataire akufi buko le pango ya mukia mais soko tunyo réunion famille surtout on na commissionnaire au moins na ba famille ba lokio ozo boule aro sara na batu tout ya zala ki te ba kopesa histoire ndenge ba poni te ba poni biso mabe wapi mabeza wapi mais boko tia pe ga zaya ya mazala alaki na mboka to makambo ezalaki mulolo ebimeza na mboka azana kanje de na azofana na kanje de na likasi tabino pe botika mosaka lo botika kota bongo bo ba na Zacle d'ailleurs na village so na village ya problème batu to babota malakini ngamo pe na mboka ti est-ce que c'est ni ko la mboka ti za mabete mais ndima ke wana bimaki nga nazalaki te c'est histoire bakosa rango te bongo bo pese ka briefing anga ko Lumumba te nga na mona Lumumba te mais nabi kaki mukonzi na mboko est-ce que ba Congolais ba ke succès tout le blanc Lumumba asanika inane na pouvoir tous les succès tout le blanc inane car ça la 2 ans inane Lumumba inane premier mutalba balkanisation na 60 après yem te lo bango la même mende na 2020 donc Lumumba lo bango déjà na 60 matanga atanga ba classe ni sala licence te l'école normale parce l'école va cycle normal to mona te metabiki ayi mu konzi mais ce que c'est roi yo zala ki awate to lo bano o yala ki wapi o zala ki awate o na village ba ba bimina mulolo na village ba bimina kine bouger na village anoko ba musique pa caporal mo ba kamana lupango caporal na radio sila ba pili pa pamba mama na vana kanje na likasi ndimanga na zelo makambo caporal on a tout la note elikasi tozo ko radio pa caporal wana ba refrain ba musique belé to bien monté na refrain pile si la moi fois on ba pile atia ko ba tol to zeli lisusu ba refrain de musique belé to yo kile wanga na yet bon yo ba muskole ya yo ka aye bili yango tiko lo baboy ko journaliste munene bongo Zacle on a kana na journaliste ya la raté na Lubumbashi journaliste ya la raté so ça ça mboka ayela kité eza histoire soko zalaki ozala kité ozate obinga mutu mo vie mo tuna question petit paraît ça mabela mulunga bive na kufate na ko ba onde ah bon faut tout la mutu ayebi loko en fait il paraît ça mabela mulunga bive boni net fia senga bière na morgue ya blanche na mungongo na mina telo malinga mama awa pas formol na baga masanga ya la ka ota pesa osengi langa te oh bon yo senga bien na morgue na bi apa bibembe formol baga na sava munganga katikati ele onyeza bien ya la ka ngam na dole la yaya c'est comme to boma yana ana pesi mbote na William Manon papa na 15 gosses Manon papa na 15 gosses pesi mbote pa ozali tobosani te mama Adèle Mwanga mutema ya Aimé Hubert Mukelenge Patrick Mubenga boss na boss on jeune biso solo Congo éducation pour non mona mutamtia malambo te Patrick Mubenga wumela ba on je bela on zo biloro akepesa na famille na ba mais yo bisa na poche na yo Patrick Mubenga wumela nzamba pambola yo nzamba pambola banga zo ba marche ne fona tambula to lobela yo poza ya solo boze belete et bela so bongela ONG or yino bongisa ONG boza différent ouais via Diogène bambote atoko tozali to c'était Naomi Kosa ya la sans vous du joyeux anniversaire na yo ma chérie ba maman lopango to mona ba suki ya na pende kenda c'est bon to boseni te mère Aziza ya Guilé ba Fox ya babi Santa de pouvoir popi mwanga leta munene to boseni te abia na boutique so lingola ta kitoko nde Blanchard Mosaka lati boye boutique ezaka moko abia na boutique babi double brassard do ye des fois ta betaka fort en tout cas
Blanchard boko luka salon d'attente moko te boyoka na po makambo ndenge ekende boye lelo bato baotala biso baoseka tozoloba na kanda na pasi na mutema lelo mutu nyonso to okondima te tofinga na biso me mutu moko okondima ke batouche famille na ye même ngao na fandia lelo soki otouche famille na nge esimba te même ifali aloba rango finga ngai mais soko touche famille na nga foyer na nga en tout cas esimba te Arlette nga via kofinga nga tongo ti pourquoi moi j'espère qu'il bantu dans nzoto ya respect na ye moi te ma bien benga vie na ko benga komboti na benga vie pour moi respect qu'il bantu ça zo boule humanisme ya na nzoto ya yaya mais moi na Congo mbata ya betaka leki ba mona ko apesa leki conseil o leki azong sila ya msala leki impoli boet o ngana ko loba to ngana ko impoli mais yo ko finga o tel la famille na ngam malupango na biso o zongo garage za nini garage za lo suke lo na mapango bato ya ko ba poubelle pour poubelle bazo idée na on a Nice sur le bloc à saleté fait bimana bloc à saleté ba bomba na poubelle boete ko ba bêtise toi oh à Nice ya bêtise ya moni Congo ti engé kufa bana lumumba ti lelo na to ba pomme de mena lingala te biso nyoso na ba tata ni loba tala lo bana bi lingala lu mabe mabete to yeba pe bano babotamisa na okanga mutema ngelo na mbandaka okamutimo ngela bolanda na mbandaka tsa micro na mbandaka yokila ngokuna toke na mbanda Congo mbelo bango tena ba tata na ba mama pomme de main ezarani na lo bate toke lelo ba poison ekoti to moni Nadine Turbo pe à son âme concert na biso akeka bongo likolo ba makambo ba rankine fandaka ba 11 ba 2 ans plus tard après au mona lobby mutu abomba kanda le to moni nani journaliste moko akei est-ce que boko doser makambo te si la kaka babi ba na so ya mayele fo mtema bi mi batela vanga na batela yo omoni mbeli ndeto katla ngomanga so chango na mutemo kufi photo la mayele mama sida eza cher que poison oyebi sida fo linga mwasi yango alingo nano soka lingo ta va lingo ba bière ba masanga ba bilamba na zo dépasser kaka mukola ko ndima hotel $30 ya mwasi 20 au puti lisusu au lisusu capote ce qui est raté donc ozo somba ti okufi likola officiel peut-être ba $200 pose wango mais poison 1000 francs ba kotina na maya 500 francs ba kotina na 200 1500 poison ça moins cher mais bomaka le fauteuil là toki ma babilialia toki ba nana zo vanda na ye oya la prida ngobi mameleli bazo pese biloko zo boya kaka mitala ba pese maya kopal oske suba ozongi tombolango soke bimi e na plan biloko ba chele soke zo toka biloko ba fête toka ke belé po ba sani msoko ma poison yandu ka partir sani so toke belé lia oya likolo lia ya sete ndenge beloko kimla poison ozomona obike mutoto coopérative to lia te ba benga pa na mutu te na melate netinga bena ennemi géré na nga fête tous les conseils à fête to beta wengena kenda na ngate 25 ans so ben la fête na yena ngate ngaso lingi omona no ngate fête na yati so ben le bemela ya rapona na mama emiso ngebele na la perte na la mère na so de ko master mo rebit oh be mama so na la calmenga mama Blanchard ko la tenza mtapesa ka boye za mukolo eza biloko mukili na ndima 4 jours na leli mama na sote 4 jours yebe mama na kufina ke kange biya ya ko la te pa bele non le makasi abona nga deku Blanchard bi valera mama bi mama ya kumbala moko na vidi ozo saka na nga oh mais to kalmanga ngebe mama na so na lela te ngana le mama tele so pona yo na kesi mete na lela bilele nga moko basi na zwi kisi na si mama limbisa na lela te pona camarade moko ko saka ngai ozomona donc photo à la prudent Nadine Tibondo emana na numérica na sali 25 ans na boulot na kutaki chaîne moko dans la moni bino tundenge boye andako yambanga fimo kitoko na benga ko lipasa Virginie Manganga bana ba très ba rappel bango mibale tant na moni photo na ndimité tant na moni ka kufi na ndimité to kufa mais na sens bien ah oui poison kala bano tilo ba nzikala ba ministre ba bomboko yango poison ekita moins cher to zone eloko te poison mona kuluna ba tile poison sentinelle ba tile poison kala poison eki kilo ba tile poison ndenge nini docteur la prudent to za ba maître ya vie na biso moko ngalo ba pirio aza pirio a mwasi noté a mobali noté pirio ya nzoto neza yo moko comprendre docteur la prudent surtout ba boulot bo sala bozana ba ranking ebele boyango foko tuna biso po nzete ya ko na tongo po leka matango na midi atuna tina ya ko elagi boye bulongo bokuti biso foko tuna biso bola na ndeso do vivaka ngata na koti wenge na zoi conseil ya maître Fikare so ye wenge lelo rep
okanisa koti lelo so telinga sala mamna papa chéri Edouin donc ayaka era boulot to monete na ba pala ba ministère ya la raté na ba boîte na ministère ya la raté ya mettre fika raumela na vie so lingaka ba bengaki na bar ça nini présent partout on a ba problème ebele vifo omi batte maka omi bomba maka po oyebi nane neminote aussi nous allons na chrétien na prier te na bien prier trop ah mais oui si on allait na chrétien attends la personne prier na bi ya sauver ngat mais si on a bi na chrétien o kaza païen azali muta mabebi wa compliquer nga pondoki aza censé asala malamu te na vie ndoki tatiki lo kit na bisco sepelate atiki ningisi atiki libabe donc bozo sala boulot yo jalousie za trop si tu vas bino bolata kitoko boye beauté belé boye OK bloko ba beauté za ba faveur immérito ça que photo zwango nzambe na pesa ki yo même so oyeba te aoka ça yo ndo zo rabota ngo yo mongo ozo boulé akomo na Congo ba inaka mutu pour rien omoni prophète lo ba ko mai ninga na pamba te na Congo na mai ninga na pamba premier pays mai ninga na pamba pays yo omona mutaza docteur te mabi ke fio za na zemi taki ngone zo beta frère ya 2 mois otine papa atata moment te bocha ote bonne ne bi na zemi obo ba mutana zemi ba exercice na campus mais ya yebi taki ngone zo beta blancha na moni moi c'est un hôtel ta yo moni hôtel yo na zandu ngatu na bon ngaso singa moni hôtel na otine to moni ki ye hôtel yo za yo na fleuve yo hôtel no monitor monika ya mutu ata mutu elio hérité mfuki noki bazo tongo makasi bola mbata po soka linga bunda pa bazo tongo linga bunda yo so kamwa ko tongo bakisa matabisi so cha ah bon donc batonga ki onde na ye ya linga mi bata mayango ye rofunda ye so linga nga falo bunda yo bino ndo linga nga falo bunda donc bola mayele na mo bokende trop avant po bele ba côté lango poto ebele ba côté lango makambo ebele ya bo tika biso 25 ans na boulot na zaka mosaka bozo lukanga o 3e émission na sala mais 4e ezelanga pour mes 25 ans na boulot na yambi ba tout le monde na TV sauf rien le muto te kana TV na yambai mais ebele ba kata na biso to continuer ebele ba kata na biso to continuer non Nadine paix à ton âme o ba tika les servir d'exemple bimara trote bolira biliali te botambula pamba te babengi yo karoza danger yaka te fois na conseil mon papa to na kende te ozana mutu moko fa ko chakayo na vivre la mentor o azana expérience avec yo ya boulot wana babiso be hérité mvuki kasa biso te azo bengo bo sukawa alinga komawa tala boy pas une expérience boyete makako kalola sene basamba tambula na nzete beta panzeta yebi sekena na joueur assis la raté pe mandem de silara réflexe ça tient la match va vétéran au moins n'enga kata ba passe pe mandem silara mais bala est bien d'accord Blanchard Moussaka okolo banini ba pasteur ya lelo na ba pasteur akala ba pasteur nino ba pesa ba to poser ko sambe ba pasteur ba pesa so poser ko sambe ba pasteur akala ta ba comme na ba missionnaire ba comme na ba ta bande comme ba bishop ba dadi ba archbishop kasi pa bebelit ba taza lubikulu na misioni ba tana mamperi longa ba wasunzu ntoma ozo rappela ba pasteur akala église ya kilo o ba komi o dadi ba mbuta luko na manda ba dadi comme un pasteur reno ba mama tika mama salisa yimo pasteur o salian mfimo singa o pasteur so kenga na molimo ya mami wata tia bimi na ngai bengi na bureau ne akosinga na dusha kanga mami wata mfalo tunet yo tati wata to yayi wata po mami wata mtumta okare tati wata voilà abe simika na tolo mami wata fana na mabele babima ko ba pasteur lelo ba pasteur kala omoni bekisa na communauté missioni kimbangise ouais Amedi Sali buto kama na bavanti te poso sali ka ba bengane bande koma ba ministère ministère sekatenda ministère mutombo soko monene mabe uniforme longwa donc soko mekeni ba bengani boyete et puis église communauté politique lelo ndito zaka président absolu lelo moi la prêtre papa Chen Tshisekedi soko moni Lumumba moi na pas ça Kasavu moi na pas ça na gouvernement Liaou moi na pas ça na gouvernement nani susu Bazé Belé, Bemba, Jean-Pierre Bemba Baza, ndenge comme l'église. Au moins, Mukuna, vous savez, la collège de stage, vous avez belé, mais à consacrer moi, Mukuna, après, il y a la yé. C'est qu'à terre, nous avons déjà. Mouton Mopé, Absali Paye,
mie atiki mwana baruti atiki ezo sekino après nga zala mayele après nga ezo ko nanga tabati tababo moya lelo ngesengo te susine za mbule beta to za na mote tula parce que bozo sombe belé comme tourner boyete neto za na église ninga na politique église moko te zo escalier ti mati eketi nzambe mabonza yanga baleli la bazo teli la bazo bongila bambongo na biso wana donc bakomela babuzo ba moko belé parce que baza ba ointe baza ba 100 huile et belé ba volontaire atteindre les versets bibliques à comme pasteur tata la ngate ya ba comme pasteur obengane ndengeni pour rapport sexuel lengo nzamba chango to ko sala yo sala ngabana sala to filmaka to kene teka wapi to comme on a ba sex step na bango belé au moins un pasteur moko azo corriger ba pasteur so bolandi ya sala ba faute tout ba pasteur en ba sala yo du fois 3 a comme il fait ba pasteur pièce contre pièce ba pasteur par les TV de 20h à 40 minutes na cher à lobby combat j'hésité kama solo na ye et pas seulement alléluia ba ni pas besoin ça amen oh alléluia le binin que Dieu soit loué so besoin ça amen le que cela soit ainsi pasteur beta masola bolingo na ye na ba mbanda na ye aba pa alléluia besoin ça mais ça va comédie pasteur mon amona ki ça wa azote na français interprète en anglais tous en États-Unis ba pasteur alléluia tous mon le bela aibi ke BCDC banque ya la rao mazo senga mondimi mbongo na dollar nzamba la senga na $400 na poche ya kwe nzamba bito lera franc congolais o senga mbongo ni ah zomona donc nzamba bito ke BCDC ya la rao e beleza lukuta ba mi ba na lukuta ba volontaire bana ba verset biblique mi balé banango ba ebeloko ba yelite ya to mona ba ventir oyo kolingate tous les pasteurs acharo liboko parce que l'homme donne ce qu'il a so la malédiction o malédiction deba ba bebisa mukili payanza yakinete adam do so na nzambe te Samson selon nzambe te dingo bacha na Bible bacha Samson te Nicolas jeta 50 francs ba beta yete oh kasi mutama kasi yewana nani oyo roi David l'homme selon mon cœur akengela na kikoso ta 7 à tomber du soko ko ta fela yete bon loko netinga bomsa soda bat fela tali basa habité to ko blona caporalité roi atika ki roi te chaque temps rara du sous na 7 kara on est menuisier atoba ala mayele atoba ko ta fela ozomona nana sambu basa asambote quand on se bat tout sur la bague nzambe ba on ba réfléchir sur ba païenté roi Salomon 700 basi 300 makangu yete roi Salomon anemora na 365 jours yo na 1000 basi de ce côté na moi na 2022 so ma basi chaque jour côté na 2025 a ça mutu mwana ta caleçon te na vie ala ta rappelle pas les pantalons te pas kaka diputa mobuta ko pepe ko mais a na 1000 basi bakisi to yora lelo bafodiseke uta na batidia na mkongo wa Salomon boma mama buka papa buka mbetu mogombo o kita mat même tala mili basi pas à servir bango tout faut ya bimela melati wa Salomon so mela ver atazo mela tini beto toka ver zo toka loko batina reso kita mama boma buka mbetu suka ndani matana mili basi la chabusaka donc ta seki to bokela so Zamba lobi Jésus alaka ba apôtre lola mama muyibi faut te ya batebele asi ba porte na ke bon c'est une place que style na reçoit bino so na biso na zo lamba loso ya so na zo bengo te c'est zo bela c'est que zo bela te be makale za mai ou bien réseau coureket na ke bon c'est une place na reçoit bino même si muyibi aujourd'hui même tu seras avec mon paradis yeso alaka ba porte lola même muyibi po ya ekipo na brebis égaré ekipo na bata malamu tabeka va ya mona ni mutu malamu te mais les autres tu m'as passé le long à côté mon sarate nzemba jibe robeta na ndaku ngate nzemba nyoka longo robeta na ndaku ngate baza bata masumu bongo bible tana sali pegano di Genèse Apocalypse ba komba Satan ba kombo nyoso na ba kombo na kiyanke Satan diabolo voleur démon na Beelzebul c'est pas cette bête na ba kombo na kiyanke nyoso za na kati o popula ngo to tambula ngo te e kota na l'église te boyete bible na komba Satan to tambula ngo mais nzemba papa chéri zo banga koyoka ngo emene ayimba nzemba nzambe amama nzila zulu nzila velele mbaya mumbaya président ba mission chrétien ayimba nzemba primis la primis c'est ça la mosala mbaya paya yemba na nzemba na te deuxième nzemba ayimba téléphone comment Jésus zawat deuxième nzemba na téléphone comment Jésus zawat ozomona donc ndima pasteur Denis Lese ya bambote kotoza pasteur pétage bébé mission na bébé mission mamino mbamo na lemi langa pasteur andima mamuna amelaka na vino andima makambu tu so pe pesa lobi kenga la leli des fois on nzembo na eboye
La BBC mission. Ah, pasteur pétage vraiment. Allez qui tu vas pasteur wana. Na fundo pa hérité mvuki. Basi on so benga na yana to BBC mission. Obi so fourni robinet hein. To c'est la maille hein. So fourni robinet moni autre chose que maille. Roki ma robinet wana hein. Il y a des pasteurs to c'est la maloba nzambe pa na bantu mona ngoti. Pasteur la TV comme on na pasteur la TV. Azana ba pièce ba mabeto ba pasteur yango le kalanga te yango. Donc ba pasteur ba modèle te. Pas passer comme ça on a arche de Noé, naza Noé mais Noé qui modèle te. Oh Noé nza masefa ki kapona bateau. Na kati ya bateau Noé ki bimela mela sula mutaba agene mutaba lotoko et puis venir na kati ya bateau tirela ki mutakala bana ne ba mona mutakala bazwa libabe pona kwiti Noé za modèle te. Biso comme côté ba pasteur nza mabeso côté nous bana ngate mabanga côté yango. Noé za modèle te. Oh camarade Jésus na Bible ça moko Lazare azaki ne chrétien te. Je sais que nous avons 3 jours, il y a camarade, nous avons 4 jours. Avec chrétien, Lazare à terre. Ouais, Blacha, tu as commencé à programme à Wengi ensemble, ndé ba sangani programme à ndéni. Parce que bien tu vas porter parole pour un programme à Wengi ensemble. Ouais, donc ça concerne mon nostalgique le 30 juin biso tout aux le 26 ba massa mouvement tout ba ya ba Kaluji, ba Kokota ba Mpela, ba Meli ba tout ya ba na Béatrice, rep et puis le 30 juin, Tokei, Stade des Martyrs, après Yango, pour ça, il faut passer l'album Moko, le titre nostalgique. Pour Stade des Martyrs, c'est le langue il y a cicaté pour Papa Seraton Sangoyemo, oui, Raton Sangoyemo. C'est comme ça, on a tout, on a besoin de tenir le plein, on a besoin de tout n'engue bazalaki. Vous comprenez? Parce que c'est l'unique clan où on a pu faire ça. C'est l'unique clan. Oh, comment on va banana M. Badimsateur tout comme banana M. Ne pas coûter 4 mkolwana. M comme Makanda Ngiama. Weranson. M comme JB. M comme Piana JB. M comme Marcel Didier. M comme Makaba Alain. Il y a un bassin que faut moutal la maman on belé. M comme Mosaka Mavuzi Mambo. Au côté de la Seki. Côté la bango Ndimi. Ah, la chance pas noté. Ouais, blessé dans la situation. Na pesi batutu balinga ngambote. Pas bon monde lobby mabe bo teninga rigueur te monokozanga lokolo mais te rappelle Bakou naza bino na pesi ba fanatique toi papa chéri mbote le 30 juin tous à la kuna na stade de martyr ba programme reste ba programme na koleka par l'état wa kopesa bino ngo merci sous na Patrick Mubenga ndenge ONG nous sala makambo ya solo tozomona ya na pesi biloko pa ba bazo kelela aboto filmer na banga ebele mu fa filmer. Ne pas passer avec ça. Je sais que mon soeur a bigissé avec un mono. Copanzate. Ouais, qui ça. Atabissé avec son kosu koso pamba. Ouais, qui ça demi faire bigso. Aramo tanko quand on va témoigner d'union. Di lobane ngo bigay. Aramo voyager na kotu. Al lobane ngo bigay. Mais je sais pas karamuno. Copanzate. Vous êtes différent. La façon on va taza lubikul ba nampol ntsonga. Voilà. Ah, donc petit tête ne ma bank. Mbote belé ya Willy Lumina Fampaka. Ya Willy Museni. Il y a Sam Sadila, Théo Zambo, Tamtalia à dollar et là la tête. Il y a Sisia ou toi, numéro 09 98 12 37 12. 09 98 12 37 12. Alors, on reste un programme à Benginga, à Kebon, au Lia, comme Mélana, la crèche Tilobi. Quand la victoire, Wana. Souhaitez un joyeux anniversaire, pas moi, c'est moi qui toque, Naomi Kosa. Allez, qui est? C'était Tokokani. Ok. Bon anniversaire Naomi Kosa. Que mon Dieu t'accorde toutes les bonnes choses du monde. Qu'une bougie de bénédiction tombe dans tes pieds durant toute ta vie. La bénédiction, l'amour, la paix, la gaieté et la oumela. Comme ça, rêve le plus fou. On sommes comme somba, on bengana bat bazakuna. On sommes même ligue, somba bengana bat bazakuna. Donc, quand ça tout, ça va bien oumela. Yebarake, nzambe azali, to sali tout, to sambela rapé, il y a solo. Merci beaucoup. Wanezaki Blanchard Mosaka en tout cas na pesika bambote nanga nabi ve chaki totobosani yote balobi bijou la crèche pe tobosani yote koto sali bambote la batu nyonso to bozolanda biso bosete master nanga Judith Mandeni Judith Mandeni na peso bambote tobosani te Olivier Kipula balobi machine à dollar na bero koto zali Jento Aliangando Bongali Bongongo tobosani te ingénieur Claudio Motema ya Lorette Ibubu tobosani bino te bino nyonso to bolingaka biso penza koto bozali bo continuer ko s'abonner massivement so bolibo zo makambo elengi to check
MBK TV Moupé Pasika. Tout l'internaute, vous s'abonner à MBK TV.